Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, nzeta moselu kataki ringunduka camion monene tembe esili, bajalu bakufi, ba faux compte mpe bakufi, lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko, naye ko tosolola likambo ekweli biso na communauté congolaise awa ya monene, oyo eningisi bato, oyo esisi biso mayele. Me Nzambe alola akopesa biso kaka kimia. Naye koloba lisolo ya mama Tshala Mwana. Oyo bayebi ye mama Tshala Mwana, oyo biso baleki ne toyebi ye ya Tshala Mwana, ya na biso oyo baningisaki mboka, oyo bayembelaki biso loyembo, oyo basalaki mpe makambo minene. Tshala Mwana abandi kobina epai ya liboso, abandaki kobina epai ya nani, sere na biso Pongolov. Après alongwe pa Pongolov, aye kobina epai ya nani, Abeti Masiki. Babinaka nani, baki bakobina promotion moko na ba Bilonda, Bilonda oyo banda kotambola na sere Abeti Masikini mingi ya Bilonda, oyo bayembelaka ye nzembo na Abeti Masiki. Toyebaka te soki azalaka Karine ya Abeti Masiki, toyebaka mpe te. Bilonda, sere na biso ye wana ayembeli biso mpe mingi, asali mpe mwa makambo ebele. Aza na mabe na ye, azalaki mpe na mwa malamu na ye. Azalaki mpe motu moko soki oyebi ye, abanda kosola na ye bien na baoyo aye, abanda kosola na ye bien. Aza na mabe na ye, azalaki mpe na malamu na ye, parce que tokoloba te mpo tokomaka oso moto akufi oyo azalaki malamu te. Na précise bien, azalaki na malamu na ye, azalaki mpe na mabe na ye. Nyonso eza makambo yango wana. Lelo nde toza boye, communauté congolaise eza na, toza na deuil national neti ya ndeko na biso akufi, parce que toza na bibembe mibale. Ebembe ya liboso ezalaki ya ndeko na biso VV, ya na biso VV, ndenge akuti kokufa wana ti sikoyo na bakundi ye te. Bandeko, toyoki oyo problème ya mbongo, leta abimisaki soki 240 000, soki mpe komi nga na bino montaka. Tozomona kaka boye, ministre so mpe akangi mbongo, ekangami na satellite. Oyebi, biloko mosusu elekaka mpe na mboka na biso, na biloko mosusu esisaka biso na mayele. Yango wana bandeko, lelo nakoki koloba likambo moko soki esala bamusicien mpasi. Bandeko nanga bamusicien, nalingaka bino mingi. Moto akoloba likambo oyo, namonaka moto obike bamusicien na biso kaka na komprenaka te. Soki bakufi kaka, leta azwaka bango en charge. Ezalaka kote mosusu malamu, kote mosusu mpe eza nango mabe. Omoni, eloko mosusu mpe soki toza na boorganisation na bino, eloko mpe eleki kaka na milliard. Oyebi, bambongo akozela motu mosusu, eloko akozela yaya, ezalaka nango kaka na bénéfice mingi te. Soki oyo bino moko bosala nango, bosali, ezalaka mwa fierté. Tokóma kaka oyo te, moto akufi boye, musicien akufi boye, leta akufi te. Bongo bambongo oyo asalaki, baœuvre na ye oyo elekaka soki na banini na bino wana, bongo mbongo wana sikoyo ekendaka wapi? Bandeko, bolimbisa nga. Soki bandeko nanga musicien bokosilika, nalingaka bino, parce que eloko na lelo eswinga mpasi mingi. Musicien nyonso akufa mpo leta akunda ye kaka. Sikoyo toloba, eza eloko mo rythme mboka na biso, bamusicien biso banda kokufa ka pauvre. Eloko wana bandeko esalinga mpasi. Tozokunda kaka bamusicien, leta akundaka, toboyi te, tokoki kokunda baleta, leta. Bongo bamusicien na biso wana bazalaka na eloko te. Eloko ebele, baœuvre oyo basala, bayembaka banini wana, bambongo na bango ekotaka soki na banini na bango basalaka. Sikoyo mbongo wana ekendaka wapi? Ezalaka mwa ridicule ya bandeko bamusicien miko oyo basali bakomo ndenge mbongo efe bima pa leta. Bongo sikoyo babi ye na compte naza na eloko te. Yanga mpe na koyeba ndenge eloko na question na mituni, namoni na mituni yango mpo na ndeko na biso ya v na biso VV. Na mituni question na bandeko, esalinga wana azebisa bino. Bandeko, bolimbisa, esalinga mpasi. Ah, ndenge nini biso moko mpe teke bamisisia biso bango moko mpe teke bakoki kokundama na propre moyen na ye? Omonaka musicien akufi, mbongo eza te, il faut l'état. Leta yango mpe mpo abimisi mbongo, tala mbongo ekokangama na satellite, tokozwa yango ndenge nini? Eloko mosusu biso moko bino moko bosali leta ata ye nde nsima apesi bino me bokundi na, na effort propre na bino moko ya mbongo na ye. Sikoyo na bakonti na ye azalaki na eloko te, ngai na bino mpe toyebi te. Mpo eloko wana bato nyonso bakotuna azalaki na konti te, eloko moko te, parce que bato bakufaka kaka leta mbongo ata ndambo eza te, toyebi te. Bamusicien congolais, musicien congolais tozo comprendre te. Nanu nayoki te bandeko na biso bakufi, nanu nayoki te mutu moko famille ezwi part na bango bakundi te, toujours kaka leta akundelaka biso bato. Sikoyo ba œuvre nyonso bato babanda, bambongo nyonso bango basala ekendaki wapi? Bandeko, eza question kotuna, bosilika te, bamisusu opono te, ekoma osala na mawa na soni. Soki famille ya vie na biso vv bayaki na bango, bakokunda mpe ndeko na bango, mbongo wana soki oya kaka bosali kaka babiloko moko to bosali bapierre tomba souvenir nyonso okomaka, il faut tozela. Sikoyo ata na compte na eloko eza te, nayebi mpe te. Sikoyo atia na mwana mpe tozozela kaka po ekomaka arrete. Tia na mwana kozanga mwa mbongo nde na compte te, nayebi ya wana azalaki mayele na mbongo ya Isabeth azalaki mayele na mbongo, akoko botala ta compte na ye mobali ne chama nani, soki chamala soki nani ayebi bacompte ya mwasi na ye. Bosala nani eloko wana ezala ata na ka exception ya yaya na biso, soki leta akobakisa akopia nsima mpe, mais nayebi ke ser aza na compte, akozanga te ya wana aki mayele na mbongo nyonso. Tozosani tozozelaka yango na tobaki organisation ya mbala oyo toponi nani, pasteur Denis Lese azali mpe mutu tokotala ye. Toponi pasteur Denis Lese na Licho Kwempa na nani na pasteur na, na, na frère Denis, na frère Patrice na frère Nzita, bango moto bakosimbela biso mbongo wana, bango moto bakosala organisation. Parce que soki tobi tozwa bajeune vraiment, bajeune vraiment bulu yeke makambo na bango malonga te, mobulu makambo na bango. Nakanisi eko ibrator mpe baza ta na Kinshasa, abengi nga aza na États-Unis depuis kaza nde na, na, na nini awa na poto awa, oyo kuna batikali na mo lokola Robino azali kuna, mundele Robino azali, Ferre Gola azali, bajeune bazako, Ferre Gola azali, Selos Kampe ndire namonaki aza na Kinshasa, fabrication bango nyonso bazali wana, mwa bajeune ebele bazali wana, bakosala mpe organisation bango bakozalaka kote ya mosu koyamba baya na bango wana, so bazoya tokokabola bongo, nga mpe nazoya eza nati lokole na papi mbongo, bino bozoyamba bachroniqueur, bozofandisa bango, moto amona mbongo te, parce que soki tolobi tozela topesaka mbongo mpe banani bajeune nini malongo ekezala te, e to mikolo malongo ekezala te. Mbongo wana na seke ya, ya, ya vie ya vie vv ekangami na satellite ya tsala mwana na se ekangama bakotiango na Dubai to na nini na fokolo. Mbongo wana ekozala pa pasteur Denis bango na frère Patrice, encore frère Patrice olia te wana yembele boka yengele soki ngengele ngengele nzembo ne wana Denis lesana na ngambo totie nde piège bongo. Frère Patrice sunga biso eza otele ya makambo ya bamisisa tobenge parce que toza na mutu ta kosimbela biso mbongo, tozwi yo na Denis Lesi. Denis Lesi akosimba mbongo yo sikoyo kozala contrôle wana nani nzita nde banda kotalaka bapapier ndenge makambo ezolekana. Tiala mwana nani pardon mbilabela kolela na ye me mbongo mpe banda kopesa organisation totie nani manike na na nani na kisi nzoka banda kotala wana, parce que kote wana mpe totalaka soki banda kokota, parce que nyonso neti eza na organisation ezala totie kisi nzoka na nani na manike banda kokontrole wana bongo lia totala po ye kota kolela ntango kolela bato banoya na mwa courage yaya, courage ma sœur, enveloppe tozotala baenveloppe ezokota combien, totie kiti nzoka bango na manike ezalaka nango nyonso makambo mpo so tolobi nani nani ado ya Kongo wana eza cope na yo te, mpo yo olingaka bakope bongo soki okatisa kuna olia ba 60% wana ya mbala oyo tokotumba yo. Ado ya Kongo yo olingaka bakope bongo so ozwi cope, cope wana ebeti poto. Kope wana topesa ngo mpa Denis Lesi. Yo, yo kendaka kaka oyebisaka basango, me mbongo okomona yango parce que ekozala yango mpe bongo. Bino bopartage bato miso bango kopesa basango miso bazosima bazosala organisation parce que bino soki kaka balobi likambo ya mbongo, bino nyonso bamisite no botelemeli. Hein? Bokomi osala baprojet ya bandako bo bochange couleur, bochange bakete na kaka soki moto akufi. Mais ntango moto akufi, moto aza nani, soki moto akufi te, bochangeaka couleur ya ndako te, bochangeaka bavoiture te. Soki kaka moto akufi, bokomi opesa mbongo ya Tshala Mwa encore ye moko arande mpe baloba mbongo oyo akolia mbongo na kotelema yango na mongongo. Nazolaka bino mbongo ya ser Tshala Mwana ekobima nyonso. Oyo akosala erreur akolia ya bono komona azobinela ye kuna mutu asi liboso ya ndako na ye wana. Azobisa bino solo parce que ya wana nde nayebeli ye oyo akomeka kolia mbongo wana, parce que trop c'est trop. Bapesa bobokata obosoka mbongo ewuti na etage ekiti ti ekomi na nini na nsima o wo omona miso bomoni ka mwa ya moke nyonso ekera bakangi kangi bakangi neti ya biso ya biso ekangama na satellite te, ya biso ekoya normal. Denis Lese na frère Patrice baza nango basimbi makambo bomeka te oyo ekoya eya lalalulala tekele bumba na se na panzi makambo awa tolobi mingi mpe eleki. Na sansi wana bandeko, parce que soki tosali mpe bongo te, eloko ya malongo ekozala te. Tokoki kolela na biso, tozolela, mais tozala mpe mwana organisation. Ndenge nini bamusicien nyonso bazokufa kaka pauvre, hein? Tala makambo so nalobi o te nde ya osala constat na bino moko bamisi ndenge ni biloko bakundaka biloko na leta, bakokunda mpe na propre moyen na yo, fierté na yo, bakundi yo na motoki na yo oyo osalaki na ndenge nini ezozala te. Nayebi te so botunanaka baquestion wana. Ngai nalobi kaka nafungoli bino moko botalaka banda toyebi ka bakundaka bango kaka na leta bosuku ata moke ezalaka te. Ah, Nzambe na lola, hein? Bambula ebele bosali bamiziki, bamiziki na bezokota, bozoyemba, bozoswama bongo ndenge lisuku ata mwana na kesi oza na eloko te. Toyebi mpe te, Nzambe ka moto akoyeba. Mais Tshala Mwana yaya na ngai wana nayebi ya na organisation mbongo ezali, toyebi ke mbongo ezali, bakokunda ye mbongo leta mpe akotia atia te eza nango makambo nde ekota rythme. Mais nayebi mpe asere wana azali na organisation mbongo ezali. Bana membre nalobi nazotelemela, nayebi ntina awa mpe na poto bakosala cotisation badeplike nyonso bokotia ata oye sika okotia ibrato bino nyonso boye sika banani nyonso soleil wanga cotisation aza sere na bino baya na bino bokotia bakotia. Nayebi ke Fally Ipupa na bwangelaki te ye akotia Fally Ipupa ata vie wana nyonso basere na bandeko na ya basi bakotia na bavie lita bembo bayokana te mokolo bakoyokana vie tozozela mpe cotisation no kuna ekita. Nayebi yo oza vie moko osalaka silencieux. Sala yango ndenge esalamaka. Wana aza petite sœur na yo, tala kaka. Na sens wana parce que bato bazokufa kaka leta azwaka bino en charge. Bon, siko baœuvre na bino ezokende wa baœuvre bosalaka. Nzambe oyebi makambo mboka na biso. Soki bando oloboloba okomona kaka osali avc otiki bango bazoreni kolia pomme de terre na nini na ngombe. Mboka mombeko ozala boye ndenge nini? Sikoyo ndenge eza na tiana mo tozela sous l'état ya vv kutu mbongo ekangami na satellite ya tiala mone mama nasi ya bakotiela biso yango na fokolo to na Duba. Moto akotia yango akobika te, akolala te. Oyo akolia mbongo wana nasi natangi edo eh? Yo moto ozalaka na bakopa likolo, tokale yo deja kolia te kotelemisa mbongo awa. Bandeko, eza mawa. Il faut kaka tozelaka leta akundelaka biso, leta akundelaka biso, leta kitoko te, eza kitoko te makambo ya bongo. Baœuvre bamusicien na biso baza koyemba, babanda koyemba kala bongo ndenge misike banzembo bango ele bafutaka bango te. Ndenge ni musicien akokufa pauvre, leta kaka moto akunda na mboka nini? Tomonaka omona moto azokunda ya mosusu propre mbongo na ye moko, baœuvre na ye moko na compte na ekundi ye. Mais biso to oyo eza au contraire. Nga mpe nazoya Kinshasa, nazoya kozwa mpe passeport diplôme. Nga mpe naza mwana mboka, nazoteya bino, nazofungola bino miso. Baoyo bazwi wana baleki nga na nini? Me nga bopesa ngai États-Unis te. Nga nazwa na ngai États-Unis, bakangaka bato kuna, batuna baquestion ebele. Nga nazwa na ngai kaka na suka na baEurope. So ndenge naki États-Unis, nazwi na ngai visa, nga mpe nakozwa. Est ce que nazoyeba te Héritier Wata vraiment nde nazoyeba? Est ce que conseil wana ekobeta tandi makambo wana ngo? Nayoki na mawa, bamakambo elandani boye eka période. Est ce que le 25 wana ekozala esengo? Vraiment nayebi te. Héritier, courage ka, parce que tala susu tokufeli su yaya bo. Est ce que bato vraiment nandimi te bato bakozala, mais etombe bamoma moko ya mabe mabe. Est ce que akolinga opusa déjà si bato bayebi ke ya le 25, eh, soso lembe? Nayebi te, mais courage ka, parce que etombe na bamoma ke bato baza, eh, ezotombe kaka na bamoma ya bamawa. Na sens wana nde nalobi. Nayebi te so akobeta. Nga mpe nakozwa nini na ngai, nakosenga audience, nakota mpo bapesa nga mpe nakozwa na passeport. Naza mwana mboka, nasala eloko moko te, na nakozwa, nazwa te poani. Ngai naofungola bato miso, bato miso bayeba makambo te, bazoyeba boni boye. Nakozwa, nga bokopesa ngai passeport diplomatique ya Europe, États-Unis te, kuna bakangaka bato. Nga kosuka na nga kaka na nya. Nazwa, nazwa te mpo na nini? Sakanala, toza na mawa, tozangi yaya, tozangi mutwashi ekei. Tiala mwana akei, toza so tiala mwana mibi e aza lokola tiala mwana, me tiala mwana aza te. Talaka baya na biso, batanti na beti, basaka beti oyemba no ndenge nini? Me oza, oza beti masikini te. Oyemba lokola pongo lovo, ozolengisa monoko, oyemba lokola madiata. Oh, oh, je suis là. Oza madiata te. Madiata sa akende wa bakolalisa Mobutu na avion, na masuwa akei, parce que bavoix ebele toperdre, surtout Pepe Kale, éléphant du Zaïre. Tokozwa ye lisusu parce que tozo omoni eloko yango, eloko wana soki torater ezalaka su te. So totali na bamusicienne, totikali kaka na Mbili ya Bele ti Vonga ye kuna, nayokaki su te ye. Vonga ye nde moto akozala kote ya ba ya organisation, kote ya bamama oyo bamindimela, eh? Bamama oyo ya ndaka Nzambe oyo bakolanda biso, ye akozala kote na bango. Nayebi te se wana mpe nayoka ye kala. Mingi bayebi ye te. Vonga ye ayembaka esika moko na ser Pongo Love, eh? Bando koyemba na après namonaka ayaka Poto, mais ti sikoyo nayebi te soki mpe aza kuna. Mes condoléances na bino nyonso, na ba Mbili ya Bele, bino nyonso napie bino mes condoléances na nga, euti epai ya famille Posholobi. Totembe na tembe, soso soso aleki gu na kolia nga wana. Na sens wana, bandeko, ndenge napesi mpe mes condoléances na ngai tout na bamusicien nyonso, nakotanga bakomo bino nyonso tu te, boleki ebele. Na souhaite bino mes condoléances na nga sincèrement, vraiment euti na motema. Nasi na, eza surprise na bokotanga, tokomona kaka nde makambo ezokende. Na sens wana vraiment, bandeko, tala likambo ndenge ekoyeli biso. Tokóma kaka soki bato likambo ekwei, tokendaka na gouvernement. Biso moko tokosala likambo na biso. Bandeko, soki bozalaki na organisation bino moko, bandeko na nga bamusicien, bokokunda mpe baveuve wana na ndenge na bino moko. Leta ata kopesa, mais bino bosi bokundi ndeko na bino. Soki organisation bozalaki nango, ndenge ni mosusu bakoloba nde simbaka ata sambo oyo akozongela bo asa alongoli 40 60 etikali. Tala kaka bajeune towana, bajeune baya mindondo mingi na bajeune bakei. Tobandaki na mikolo, mikolo kutu mindondo bango lokola bazokenda bango baretraite, babi oyo ekoyeya basa tobi topona bajeune. E mama, bajeune su mindondo yango wana kaka na toa na shwa te. Lijo Kwempa mpe moto akozala wana. Lijo Kwempa totie ye na programme mpe ya nini ya mbongo, bango na bafrère Patrice na banzita, totie bango na programme. Totala nano, parce que tozotia bato misusu tozo frère Patrice nani akozala. Denis Les azali wana, ye moto akoza kota mbongo ezoki to ayebisa biso bamonta baza na frère Patrice. Aomeka te, akomeka osala biso soki ameki ka mama eoyinda te. Encore frère Patrice alobaka te, me atalaka kaka na basini. Frère Patrice, sunga biso, ezaka mokolo mpo na wana. Sunga biso, ndeko na biso, tozwi yo. Tozwi yo parce que toluki, toluki, tomoni yo. Yo nde moto okozwa solution. Bino na pasteur, otela biso pasteur Denis Le soki akomema biso ko, parce que mbongo yango mpesa yango toyebi te soki ezala combien. Lokwa bambongo ezokangama satellite ya mosu ya otela biso na foko. Zala mayele, otalelaka biso ye oyo ekoya eya lalalulala. Pascaline Ponde. Ya na Jenny Ponde na Grace Ponde, famille Ponderes, makambo eza mobulu. Bandeko, mpo na lelo nga na suki awa, nayika napesa mwa ndambo oyo mpo na makambo ya ndeko na biso, ya sere na biso, Tshala Mwana. Boyebi ye bien, musicien monene, abini na biso Tshala, abini na biso bamutwashi ya ndenge na ndenge. Azalaki na mabe na ye, me azalaki mpe na malamu na ye. Tokanisa etala malamu moko, mabe tobomba te, eh? Tokanisa etala ma, parce que mutu mosusu asala o mabe, mais soki bolamu moko ezali, omoni ndenge osalema bebi, ah, kote mosusu nalimbisi mpo asala nga mpe malamu. Motu ifo ozalaka na mwa motu esalaka. Bandeko, yango wana na pokwa lelo yango nalekai mpona swa na bino. Butu malamu, bozala malamu. Mais programme na oya oyebisa bino soki ndenge nini esalami, tokotala nga na bino ndenge nini tokosala yango, nde tokosolola. Bozala malamu, kimia na Yesu Kristo ezala na bino. Lalalulala.